Mae, mae, lisanga monene ya ba cofondateur ya IDPS Tshisekedi. Ebengisi ba pionye nyoso ya Lukunga Mwamba Tangu Funa na bokambami ya président national na bango Tibenga bu François Xavier na komona mbutu butu oye koti na kati ya parti na bango IDPS yango bakoloba le 14/12/2024 eza ya koyinda likambo ya ba pionier eza pesa mbwa mbwa boyi